Aleluia, aleluia, bonjour, bom dia, boa tarde, boa noite, buongiorno. Nga ndeko na bino Mama Kiese na ye lisusu. Bamama, batata, batata mwasi, bamama leki, bana ya Mama Kiese mpe bana balingaka Mama Kiese na baoyo balingaka Mama Kiese te, je vous love. Napesi bino mbote, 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 mbote. Mokolo malamu, na souhaite bino mokolo ya kitoko, ke Nzambe azali na lola bisika nyonso bino bokotambola, akamba bino. Nalingi nakɔta na partage na ntongo ya lelo mpona tokoti sikoyo na mokanda ya Matthieu. Mama Kiese sikoyo akoti lelo, abandi déjà Matthieu 24 ti nakokende nango na dernier chapitre. Nabanda kolobela nanu mingi Matthieu 24. Balingami, tokomi na ntango ya suka, esengeli tomilengela. Toyebi yango ke Matthieu 24 ezali chapitre oyo ezalaka rare, oyo bapasteur na biso mpe balingaka koteya biso te, po ete tokobanga. Me bana na Nzambe, baoyo bayebi kozonga ya Yesu, koya ya Yesu ebelami, tobanga eloko te. Lelo makomi na biso ekotangama na mokanda ya Matthieu 24 10 tina 14. Lokola momesano, totangaka te. Esi natangi, esi nasali lecture, esi nasilisi, sikoyo nde eza kaka kolimbola. Thème na biso ya lelo ezali ndima kozonga ya Yesu. Eske ondimi kozonga ya Yesu? Yesu vraiment na solo, Yesu Masiya kozonga. Balingami, ntango tozoloba nkombo ya Yesu, toprononsaka yango ke Jésus Christ to Yesu Masiya, po ete Barnabasi mpe babengaki ye Jésus, me eza ye te oyo biso tolingi toadorer. Tolingi koadorer Nzambe oyo azali mokeli, mwana na Nzambe oyo azalaka avant biloko nyonso ezala. Eske tondimi kozonga ya mwana na Nzambe? Yesu Masiya akozonga, oui, mwana na Nzambe akozonga. Esengeli yo na ngai nde tomilengela. Balingami, tokomilengela ndenge nini na ntango oyo? Tala bamakambo ya ndenge na ndenge, tala baévénements ya ndenge na ndenge, tala corona ndenge aye kokanga mokili. Donc corona akomi lokola colle Patex, aye kocoller. Corona azopesa mbongo na baoyo babengami badocteur, baoyo balingi balia bamela. Balingami, yango wana biso bana na Nzambe, eske tozali na kondima vraiment ke kozonga ya Yesu ebelemi? Eske biso ndenge toza bo tozali ya kobongama, tozopréparer koya ya Yesu Masiya, tozopréparer koyamba mwana na Nzambe? Balingami, koyamba mwana na Nzambe, tozali kopréparer yango na lolenge nini? Bomoi na biso totie yango wapi? Makanisi na biso totie yango wapi? Tozali kotambola toujours na bomutu to tozwi vraiment ekatelo ya koyamba Masiya Yesu? Balingami, ntango ekomi moke. Oyo ezali toli, ndima yango ke kozonga ya Yesu ebelami. Oyo ya kondima, gloire à Dieu. Oyo mpa kondima te, Nzambe anetolama, Nzambe alola azwa lokumu. Balingami, ya solo bokonzi na Nzambe ezali koya, bokonzi na Nzambe ezoya, bokonzi na Nzambe ezali na nzela. Mwana na Nzambe makolo ezali na nzela. Mokolo moko kokama komona na porte ya ndako na yo, akoya kokamata baoyo ya ye, mpe yo mpo kotikala motu ya duti. Yebaka yango, kozonga ya mwana na Nzambe ebelemi. Haleluya! Makomi ezali koloba na biso me tozala makasi mpona bapasi ya ntango ya suka, bapasi oyo ekoyela biso. Me Bible elobi lisusu ke kozala suka te, ekozala nde ebandeli ya douleur. Balingami, ekozala ebandeli ya pasi, ekozala nanu pasi te. Balingami, ekozala lokola komeka pasi, me ekozala nanu na pasi te. Me makomi ezali koloba na biso, na baoyo bakokanga motema, na baoyo bakozala makasi, na bato oyo bakoyika mpiko, balingami, baoyo bakokanga motema bakobika na ntango wana. Yo oyo okokanga motema te, balingami, okotikala kaka lolenge wana, okokoka mpe kobouger te, okoka mpe kosala eloko moko te. Événement wana nyonso ekoya kokuta yo esika okozala. Ebele bakozonga nsima, haleluya! Ebele bakozonga nsima, balingami, bakokoma baoyo ya nsima, bakokoma pardon, baoyo ya liboso bakokóma na nsima. Elakisi ke baoyo bandimelaka Nzambe liboso, baoyo bamibengaka bandimi, baoyo babengaka baninga bapaye libanda, balingami, paye wana yo obengaka libanda, peut-être mokolo moko ye nde akozala enlevé. Mais yo moto olalaka na jeûne de prière, yo moto olalaka na église mokolo wana, keba otikala molingami. Kozala na distraction te, kofinga baninga te ke bazali bapaye, mpo ete lobi na yo oyebi yango te. Ozokomikumbisa na sambelaka, oyebi lolenge na yo ya kotambola te, oyebi lolenge na yo ya kozala te. Balingami, eske bomoi na yo opesa yango na Nzambe? Ebele bazonga nsima, balingami. Mpo na nini? Eza ngai, ngai nasambelaka, ngai najeûnaka. Balingami, totika libondeli ya publicaine, totika libondeli ya publicaine. Napesaka dîme na ngai, yokanisi dîme ekomemo na lola? Napesaka offrande mikolo nyonso. Offrande ozopesa na lolendo mokili mobimba. Ntango ozokende, tala, otie soki 10 $, okende yango soki 10 €, mokili mobimba, église nyonso faut emonaka ke mama zala na sekele na Nzambe, papa zala na sekele na Nzambe. Kanga loboko na yo, kende kotia na panier. Kanga enveloppe na yo, kende kotia na panier. Yoka ye, soki ozo kopesa publicité, yango nde komema yo na lola? Balingami, tokomi na ntango ya suka. Tozali komona baévénement ya ndenge na ndenge, tozali komona makambo ya ndenge na ndenge. Balingami, korona eye kolata mokili oyo. Biso nyonso toza wana na kolenga, tokomi na troisième tonga. Balingami, tozali kotrembler, bamisusu bazolinga kozwa tonga te. Balingami, eza ebandeli nde ezali suka te, mpo suka na yango ekozala nde mwana na Nzambe ntango akozonga. Balingami, tolinga tolinga te, mwana na Nzambe akozonga. Masiya azali kozonga. Balingami, Masiya azali kozonga mpo na koya kokamata babulami. Bandeko na ngai, tozali wapi na ntongo ya lelo? Après midi tokozala wapi? Na pokwa tokozala wapi? Discothèque nini okendaka, balingami? Na ta ya korona nyonso ekangamaki, nyonso ekangamaki, balingami, même baéglise ekangamaki. Mais liloba na Nzambe ekɔtaka boloko te. Apôtre Paul alobi: "Ngai Polo nakɔti boloko, mais liloba na Nzambe ekɔtaka boloko te." Oza wapi, moninga na nga mama? Ozali wapi, papa ya bana? Ozali wapi? Yaka tosambela Nzambe. Haleluya! Bamama, Nzambe azali na bomoi. Baoyo bazalaka liboso bamimonaka bateyi, balingami, mokolo moko bakozonga nsima. Baoyo bamonaka ke ngai nayebi kosambela, bao basalaka libondeli ya publicaine, un jour bokosutuka. Mokili oyo ekosila, balingami, mokili oyo ekosuka. Esengeli omilengela. Bima na baposa ya mokili oyo, bima na baposa nyonso ya mabe, bima na matongi. Limbisa baoyo bazali kosala yo mabe. Tika bango bafinga na bango, tika bango batonga na bango. Yo simba liloba ya Nzambe. Haleluya! Ebele bazalaka liboso, balingami. Lisese oyo ekutami na Liki 13:30. Ebele bazalaka liboso, balingami, bazonga na nsima. Mpo na nini? Ngai mapeka bande etelema na église, ngai na kiti wana kaka navandaka, moto avanda te. Balingami, yokanisi kiti wana yango ekomemo na lola? Mokolo wana kiti wana okobosana yango. Balingami, mokolo wana kiti wana okobosana yango. Kaka na Matthieu 13, Bible ezali koloba ezali na baporte mibale, balingami. Mais porte oyo ya moke tokumbisaka, mokolo moko ebele mpe bakoka kokɔta na porte ya moke te. À partir, halleluya, à partir, Seigneur Jésus, à partir, alleluya, à partir ya Liki 13, à partir ya verset 24 kino na se, makomi ezali koloba na biso banani oyo bakokɔta, banani mpe bakotikala na porte moke. Point d'interrogation. Balingami, toyebi te banani bakokɔta. Bato basambelaka mingi, bato bajeûnaka mingi, bato bateyaka liloba na Nzambe, ezali nde bango bato bakokɔta? Ezali na point d'interrogation. Balingami, toyebi te ke nani akokɔta na mokolo wana. Mutu oyo andimela Nzambe, mutu oyo amibonza, mutu oyo amikaba, mutu oyo amipesi mbeka, ezali mutu oyo akomata, balingami. Toza nano na ntango ya suka te. Toza nano na ntango ya suka te, balingami. Mais toyebaka yango, mwana na Nzambe akozonga. Ndima ke yo moto ozalaka na église liboso, oavance, ozala leader na kati ya ndako na Nzambe, obanda kokamba mpe baoyo bazali koya, mpo lobilobi bakóma mpe baleader. Yo moto ozali liboso, forme baleader, forme baleader ya sika, mpo ete mosala ya Nzambe mokolo na mokolo, balingami, ebanda kotambola lolenge wana. Mais yo banda okota na église, ozala kaka bébé spirituel. Apôtre Pierre azali koloba na biso, halleluya: ntango tozalaki bana mike, tobandaki kolia lipa, tobandaki komela miliki lokola babébé. Balingama, changeons, balingami. Esengeli tochange. Esengeli, ntango tozalaki babébé, soki toliaka potopoto, balingami, tokɔta na semoule na pondo. Spirituellement, balingami, toforce, toluka Nzambe wana ntango ye azali komonana, mpo ete mokolo wana ntango ekokoka, totikala te. Mokolo wana ntango ekokoka, balingami, Yesu ntango akozonga, alobi na biso: "Mama, simba kondima na yo. Mwana, simba kondima. Mwana, longwa na ekobo. Mwana, longwa na mabe. Mwana, longwa na matongi, longwa na babisika ya mabe, longwa na nzela ya lokoso. Kolanda mibali oyo bazali na mbongo ebele ezali na litomba te." Mokolo moko nyonso wana, balingami, ekotikala. Mais Bible ezali kotuna biso: eske mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima? Akokuta yo na position nini? Akokuta yo na bar? Akokuta yo na disco? Akokuta yo na kopo ya masanga? Balingami, akokuta yo na kolia na komela? Okotikala lokola bato ya kala batikalaki na mokanda ya Genèse 6, na verset 5 ya 6. Balingami, Noe ntango akangaki masuwa na Genèse 7, balingami, ebele bazalaka na ambiance, ebele bawelelaka kolia na komela, bamisusu bazalaka ya kobala na bavoile na nzoto na bango. Tomona bainondation esalama ba 6 ans passé, baningami, na baindia kuna, na Bahaïti. Tomona bato kokufa na kati ya bandako, 7 personnes bazokufa na ndako moko, balingami. Mais yo na nga totikala kino lelo. Topesi Nzambe nini? Tozali kolia, tozali komela, tozali kolata, esengo etondi biso na mitema. Tozali kokende na hôpital, tozali kobela na kobika. Mais bandeko wana na inondation babela te, balingami, mais babika mpe te. Haleluya! Bakende, mai emema bango. Eza na couple ekutamaka na mariage, na kati ya restaurant bazalaka kolia, mai emema restaurant. Haleluya! Tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela baba, tomilengela. E mokolo Yesu akozonga, kokuta kondima? Yesu e, tomilengela baba, tomilengela bana na Nzambe. Eske Yesu ntango akozonga, akokuta biso na position nini? Akokuta biso na ekobo? Akokuta biso na losambo? Akokuta biso na église? Akokuta biso na bilanga? Akokuta biso wapi? Kozonga na ye eyebani ngonga te, po ete makomi elobi même ye moko mwana na Nzambe ayebi te. Bongo biso basumuki oyo tosambelaka kosambela ya publicaine, tokoyeba ndenge nini? Eske Yesu ntango akozonga, okonetolama? Ozali na kondima onetolama elongo na mwana na Nzambe? Ntango ye akozonga, eske akokuta kondima? Luc 18 verset 8. Soki tomati likolo ya 8 ya Luc 18, tokende komona mwasi moko oyo abandaki kolanda juge. Balingami, esengeli tolanda juge wana ya bajuge mikolo nyonso. Ye nde moto akokangola biso, ye nde moto akolongola biso na botutu, ye nde moto akolongola biso na mabe, ye nde moto akobikisa biso na mokolo na suka, mpe ye nde moto akotalisa biso mokolo nini, ngonga nini, na butu, na moi. Balingami. To se souvenir na baexemple oyo napesi ya Haïti. Tozali komona, balingami, bamoto ezali kopela. Mikolo elekaki na Australie, moto ebandaki kopela, moto ebandaki kokufa te. Balingami, ezali baévénement oyo tozali komona lelo, ezali ndakisa ya koyeba ke mokili oyo ekobeba, ke mokili oyo ekokufa. Balingami, tomilengela. Eske mwana na Nzambe, ntango akoya, haleluya, kokuta kondima? Bitumba na mabota, bapasi na mabota, balingami, elongola biso na bunzambe te. Elikya na biso ezala na kokangolama. Ndima bitumba, ndima bapasi, meyika mpiko. Balingami, milengela na bomoi na yo. Yesu Masiya akoya na mapata. Ntango ye akoya, akoningisa likolo na se. Okozala wapi? Akokuta yo na milangwa? Akokuta yo esika nini, ndeko na ngai? Akokuta bière na kati ya ndako na yo? Akokuta bière na kati ya frigo na yo? Balingami, bana Lévitique bazalaki saint. Baoyo babandaki komema tabernacle bazalaka saint. Baoyo babandaki komema mibeko na Nzambe bazalaki saint. Balingami, trois fois saint. Bazalaki saint mpo na kotombola tabernacle, bazalaka saint. Soki bakutamaka na masanga, jamais bakokaki komema yango, tabernacle wana. Balingami, ntango ebandaki koleka, baisraelite batikala komona couleur nango te, mpo ezalaka mosika. Soki yango ekoleka na mokanda ya Josue, soki yango ekoleka, bango bakozala mosika, bakoki kopusana na pene te. Tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela baba, tomilengela. Na Jean 14, Yesu alobi na biso ye: "O nga nakokende, o mpe nakozonga. O ntango ngai nakozonga, nakokuta banani?" Yesu e, mpo na ya kokamata. Tomilengela baba, tomilengela o, tomilengela ndeko na nga mwasi, tomilengela papa na bana, tomilengela ndeko na nga mwana, tomilengela tata mwasi, tomilengela papa leki. Yo ndoki, tika kindoki. Mama leki, yo osilisa bana ya bandeko na yo, tika kindoki. Noko, yo osilisa bana nkazi na yo, tika kindoki. Milengela, balingami, mpo na kobongola motema. Aleluya! Eza facile soki oyambi Yesu, eza facile, mais eza sacrifice. Esengeli omibonza, esengeli omipesa, omitika, otika nyonso ya mabe mpo na mwana na Nzambe andima yo. Balingami, 1 Thessaloniciens, halleluya, 1 Thessaloniciens 4, 16 à 17. Yesu Masiya azoya na mapata mpo na koya kokamata baoyo ya pona. Akoya na mapata, balingami, na ntango ya suka. Haleluya! Tolala pongi te, tosala, haleluya, tozala lokola na ntango ya Noe te. Balingami, nalobaki na ntango ya Noe, ebele balalaka pongi, ebele bawelelaki bisengo ya mokili, balingami, mpe batikalaka kaka ya kolala, mpe batikalaka na pongi, batikalaka ya kolala. Balingami, mais biso esengeli totelema mpo na tolala pongi te, tolanda Yesu wana, mpo ete ntango ya kozonga, akuta biso toza ya kolamuka, akuta biso toza prudent. Tozala lokola ba 10 vierges te, mitano ya mayele, mitano ya bazoba, na Matthieu 25. Balingami, mais biso tozala bavierge, baoyo tokoyeba Nzambe, baoyo tokolata voile ya Molimo Mosanto, ole ezala voile ya bomutu. Haleluya! Totelema, balingami, tomilengela, tobanga Nzambe, po ete toyebi ntango te, na butu to na moi. Balingami, ekozala lokola na ntango ya Noe. Nani akokɔta na kati ya masuwa? Nani akotikala libanda ya masuwa? Ntango Noe azalaki kobelela: "Boya, boya, boya", mutu moko arepondaka te. Balingami, Bible ezali koloba, bazalaka na bisengo ya kolia, bazalaka na esengo ya komela. Mutu moko ayebaka oyo ezali koleka te, mutu moko ayebaka oyo ekoya te. Na kati ya kopo ya masanga, Yesu atindikaki mai. Balingami, mbula, haleluya, mai oyo Nkolo atindikaki ntango masuwa edemaraki. Baoyo batikalaki na feti, balingami, bazalaki kosala kindumba, babandaki kosala mabe ya lolenge na lolenge. Bayebaki même mpa kolimbisa, bayebaki même mpa kosala balamu. Balingami, basalaka bolamu te. Wana Noe akangi masuwa. Balingami, mokolo Noa akokanga masuwa, okosuka wapi? Ntango Nzambe akokanga porte, ntango akokanga baporte na ye ya benediction, okosuka wapi, balingami? Aleluya! Okosuka wapi? Tomilengela, bandeko na ngai, tomilengela, bandeko na ngai, po ete koya ya Yesu ebelemi. Noa akangaki masuwa na ye. Bible elobi lolenge Noa akangaki masuwa, akendaki, atikala kozonga te. Nyonso elekaka na mokili, balingami. Na Genèse 7, atindaki nde ndeke, atindaka pigeon mpo na koya kokontrolaka mai ezongi, banzete eboti to eboti te, balingami, mai esili to esili te. Mais oyo elekaka na nsima ya Noe ezalaka masumu, ezalaka mabe, ezalaka bunganga, ezalaka bundoki, balingami. Wana mwana na Nzambe Noe oyo andimelaki Nzambe akei na libota na ye. Eske yo mpe lobi okokende? Halleluya! Matthieu 24 36 37, balingami. Matthieu 24 36 37. Eske okolanda Noe to okotikala na nzela? Baoyo batikalaka, balingami, bamelaka mai, mai emelaka bango, donc bamelanaka bango na mai. Na Genèse 7, Bible ezali koloba mbula ebetaka 40 jours, mai evandaka na mokili 150 jours na ta ya Noe, balingami. Eske na 150, mai oyo ememi déjà masuwa ekotika bato na bomoi? Bato wana, bamisusu bakende na lipa na monoko, bamisusu bakende na mai ya masanga na monoko, bamisusu bakende na ekobo, bamisusu ekuta bango na mbetu, balingami, na kosala ekobo, bamisusu ekuta bango bisika na babisika. Na ntango ya suka mpe kozala ndenge wana. Yango Yesu azali koloba na biso: esika nyonso moto akokutama, azala wana. Yo oyo ozali na kati ya lingomba, kobima na lingomba te. Aleluya! Mais naye koyebisa yo, yo ozali na kindumba, yo ozali na kati ya moyibi, yo nde ozali na kati ya makambo nyonso ya mabe, mokolo Yesu akozonga, okutama esika wana te, po ete soki okokutama wana, okonetolama ata mokolo moko te. Aleluya! Mpasi ya mokili ekoya mpe mokili ekosila. Oyebi yango ke mokili lobi ekosila. Oyebi ke bisengo wana oza nango ya mokili lobi ekosila. Na ntango ozali kolala, ozali kolamuka, yebaka yango. Leka ya sikama mukwenda una kuna ulu odya kudya lufwa, leka ya sikama mukwenda una kauna vutuka diaka muluzingoko. Elakisi ke bamama kolala kolamuka, tozali kokende, tozali kokende. Na mokanda ya Genèse 3:19, Bible ezali koloba lolenge kaka toutaki na mabele, tozali kozonga na mabele, balingami. Na Job 14, à partir ya verset 1 tina 9, Bible ezali koloba na biso Nzambe asala mokolo na mokolo oyo ezali déterminé mpo na liwa ya mutu. Apesi biso nzete ya linioko, balingami, na Jobi 14, ke linioko kuta ezali na nguya ya kobota lisusu misisa. Bongo yo mwana ya mutu, ozali lokola lititi oyo ekauki. Lititi soki ekauki, ezalaka lisusu na valeur te. Lititi soki ekauki, ezalaka lokola mai esopani na mabele. Mai soki esopani na mabele, balingami, balobi na yo ke lokota mai wana, okoki kotanela ntongo wana, zelo ekokauka na miso na yo, ozali komona, okokolokota ata litanga ya mai te. Haleluya! Balingami, bana na Nzambe, ntango ekomi mabe, ntango ekomi mokuse, tomilengela. Yesu atelemi na porte ya ndako na yo, balingami. Na Apocalypse 3 na verset 19, alobi makolo na ye ekomi déjà na nzela, azali kotambola, atelemaki na porte. Banda Yesu azalaki kotambola, banda Yesu azalaki kotambola, balingami, Yesu wana alobi ke nazali koya, mwana na nga, bongisa motema na yo. Mutu moko te abongisaki motema, balingami, mutu moko te abongisaki motema. Lelo makolo ya Yesu ekomi na nzela, okosuka wapi? Haleluya! Tomilengela, kitisa mokumba wana yo mema na mutu, po ete mokolo moko, ndeko na nga, obika. Kitisa mokumba yo mema na mutu, po ete mokolo wana ozwa bomoi. Tomilengela, balingami, bana na Nzambe. Tomilengela, balingami, libota na Nzambe, tomilengela po ete kozonga ya Yesu ebelami, balingami. Eske mokolo wana Yesu akokuta biso wapi? Alobi atelemi na porte ya ekuke na yo. Alobi nani akoyoka ngai afongoli na ngai porte. Ye soki ofongolili ye porte, akomela na yo, akolia na yo, akokabola na yo bapasi nyonso, badifficultés na yo nyonso yo ozali na yango, akende nango na ekuluzu. Po ete Bible ezali koloba, ntango amataki ekuluzu, eza kaka wana akitaki, mpe ntango akitaki, eza kaka wana akendaka na kunda, balingami. Mpe ntango akendaki na kunda, haleluya, mokolo ya voile ya liseko epasukaki. Akamataki bapasi na ngai na ya yo, atikalaki kokunda yango na libulu ya, haleluya, na kati ya kunda. Mpe ntango asekwaki, ntango azongaki na bomoi, ayelaki biso bomoi ya seko na seko. Eza ye wana tozali koadorer, eza ye wana tozali kozela, eza ye wana tozonetola, eza ye wana tozopambola, eza ye wana tozali kongumbamela. Aleluya! Pasi ya mokili oyo ekoya mpe mokili ekosila, balingami. Haleluya! Bandoki na banganga, haleluya, ata basali feti, bakokweya na mokolo wana, balingami. Tomilengela po ete ngonga eyebani te. Tomilengela, bana na Nzambe, tomilengela, bana na Nzambe. Eske boyokaka Matthieu 24? Bateya biso yango na église, balingami. Nzambe azali na lola apesa biso makasi, apesa biso mayele, apesa biso sagesse oyo esengaki Salomo na mokanda ya 1 Chronique. Aleluya! Nzambe azali na bomoi, napamboli yo, Nzambe na bomoi. Yawe, mawa na yo ezala likolo na biso, po ete Bible elobi na Jean 14, Yesu nde azali nzela, Yesu nde azali solo, Yesu nde azalaka bomoi, papesaka bomoi na ntango nyonso. Alobi moko te akokende epai ya Papa soki aleki nano na ye te. Jean 14 6. Balingami, azali solo mpe bomoi, azali nzela. Na Jean 14 1 alobi ke mitema na bino emitungisa te, ngai nakei, haleluya, nakei kobongisila bino esika wana. Mokolo ngai Yesu nakozonga, nakoya kokamata bayengameni. Akoya kokamata nani, balingami? Esengeli tomilengela, esengeli tomibongisa. Akuta biso ya kofukama, akuta biso na louange, akuta biso na adoration, topesa ye action de grâce. Balingami, tokomi na décembre, obandi kojeûner, obandi koprier, balingami, mais ntango tokokóma na janvier, obosani ke liwa etikali na décembre te, ke liwa elandi biso ti na janvier, oabandonner évangile. Balingami, liwa ezalaka kaka na novembre te, liwa ezalaka kaka na décembre te. Nazopesa bino sekele. Omoni, diable akóma mayele. Biso na badécembre, ntango tobandi bajeûne, prière o 21 jours, oyebi ke na janvier tokomaka fatigué, bana na Nzambe. Wana na janvier okomi fatigué, oyebi kaka ke si nakangi porte ya ndako na nga. Mama, continue kokangaka porte ya ndako na yo na bibende spirituel, na bibende ya lola, po ete liwa oyo ezali na 2021 ekolanda biso mpe ti na 2022, ekolanda mpe biso ti na 2023, ekolanda mpe biso ti na suka ya kozonga ya Mwana na Nzambe. Yo oyo ojeûnaka kaka na décembre, yo oyo priaka kaka na décembre, eske bomonaka na janvier baaccident ndenge ezalaka makasi wana? Bana na Nzambe, si bolembi, si bolangwe, bokoki lisusu te. Mpo na nini? Bole na bino esi totondi, toza lisusu eloko ya kosala te. Biso nyonso basumuki, tozangaka te le 31. Balingami, lelo baéglise ekauka, bato bazalaka te, mais le 31 décembre église etondaka na meke. Yokanisi liwa esuki le 31 décembre? Balingami, tomonaka na janvier baaccident, tomonaka bajanvier liwa ya ndenge na ndenge, na février, na mars, ti na suka ya mbula wana. Biso tozongi na biso na bolembu, tokomi koadorer na biso, kolia na komela. Bamama, toya tosangana. Nga Mama Kiese Fondation, tosangana. Nakomi na suka. Balingami, oyo ezali toli ya mokolo na suka. Lobi tokozala wapi? Eske position na yo eza ndenge nini? Mama Milengela, Mama Kesa azongi na conclusion oyo elobi te mike ndima kozonga ya Yesu. Oyebi ke kozonga ya Yesu ebelemi. Eske oyebi yango, ndeko na nga? Oyebi ke Yesu azali koya? Nga Mama Kese Fondation Tosangana, nabonzeli bino journée malamu. Napesi bino bambote, bambote, bambote ebele. Napesi bino bambote ebele koleka. Balingami bana na Nzambe, tika bilei na biso ezala liloba ya Nzambe. Tika bilei na biso ezala libondeli. Video ekokɔta na bandako na biso. Balingami, na s'excuse mpo na koyamba video oyo. Tikaki ezala video oyo ekopambola moko na moko. Bao mpe bakoignorer yango, gloire à l'Éternel. Ngai napamboli bino. Nzambe azwa lokumu. Amen.